Kinshasa. Video Kinshasa. Ba étudiants ya université oyo basilisaki kelasi, oyo basilisi na graduat, na licence, basengaki, comme bambula nyonso eleki, toorganiser mpona bango oyo babengaka culte d'action de grâce, c'est-à-dire ndako ya Nzambe mpona basenga losambo, mpona kosenga merci, matondo epai ya Nzambe, ndenge abatelaki, aakompagnaki, asungaki bango mbula 3 to 5 oyo bafandaki awa. Yango na bomonaki manifestation monene mpenza. Bafamille bayaki mpona kokumisa Nzambe, bapesaki mabonza na bango, makabo na bango. Toprofitaki lisusu lokola mokonzi ya enseignement supérieur et universitaire, papa Steve Likai, afungolaki année académique, abaki bacours ekobanda le 15 octobre. Donc tobandaki le 16, toyambaki baétudiant. Toprofitaki mpe mpona koprésenter baétudiant sika baye, mpi kobondela Nzambe ete mbula oyo mpe ezala be na maboko na ye. Bana na biso bakoti classe sikoyo, bazala vraiment na se ya loboko na ye. Et puis oyo nyonso balingi baya, bakoka mpe koya mpo batanga elongo na biso. Donc université na biso ezali université ya l'Armée du Salut, oyo tolingi ke moto, ata aza na bacompétence, ata aza na mayele, ayeba kobanga Nzambe, ayeba kosalela mpe na baninga na ye bazali pembeni, ayebi kokabola, azala na bavaleur ya solidarité, azala na bavaleur oyo kosala ke esalaka différence entre moklisto na moklisto te. Ata ozali na bacompétence, mais oyo eleki malamu, motema na yo ezala be na Nzambe. Yango wana général ya l'Armée du Salut babengi William Booth, oyo asalaki ecclesia oyo babengi Armée du Salut, alobaki boye: motema na ye apesi yango na Nkolo, en même temps maboko na ye apesi yango na ndeko na ye, c'est-à-dire atala be Nzambe mpona kosunga moninga na aza pembeni. Yango wana ezali image oyo, volonté oyo ye alakisa, oyo biso tolandaka ti lelo. Yango ezalaki sens ya activité ya lelo. Toza kobenga baoyo balingi batanga, bacontinue kelasi na bango na niveau supérieur, na niveau universitaire, baye nanu, bainscription ezali, baya kokota kotanga, mpo toza bafaculté ebele. Toza bafaculté mitano na deux instituts supérieurs. Olingi osala médecine, olingi osala économie, olingi osala droit, olingi osala science informatique, olingi osala science médicale, olingi osala communication, oyo bajournaliste, okoki mpo koya. Mpe baoyo batangaka, toza na oyo babandaka na ntongo, oyo mpe bayaka na après midi bazali. Puis toza mpe na bato oyo mosusu, kelasi babengi IFMP, esalaka bato basala déjà, balingi bayekola ndenge nini bakoki kogérer la chose publique. Yango babengi institut faculté de management public. Yango osala bamanager mpona kogérer baentreprise publique na administration publique, toformaka mpe bango. Yango na lancé appel, nasengi merci na bakonzi ya mboka na confiance bapesa biso, merci na lingomba na confiance bapesa biso, merci na baboti na confiance bapesa biso. Mpe nasengi oyo balingi baya kotanga, baza les bienvenus, baya malamu. Video Kinshasa. Video Kinshasa.